Bandeko mbote na bino esi mbote na bandeko nyonso bazolanda émission FNS 16 na mboka biso Nzambe apambola bino Nzambe amona bino émission FNS 16 oyo tozolobela likolo ya repentance et nalingi tosambela mpona kobanda émission na biso ekozala malamu mingi. Mon saint Nzambe malam Nzambe Israël to peso merci tendre père to kabi moment na sainte menayo yangabi to za Nzambe okamba biso loboko Nzambe kamba ki se manifester za Nzambe na prédication ya tongo lelo na bebisi nous contre volonté na yo Nzambe ne bonne tellement en totalité na kombo na Yesu amen amen. Nzambe apambola bino bien-aimé tozolobela likolo na Ephésiens 5 sous thème na biso tozobela lelo les cris d'un peuple méchant nde oto zolinga tolobela nalingi batengela biso makomi ekozala penza malamu makasi mpo tozonga na kati ya écriture batengela biso mokanda ya Job 34 le verset 11 kosote otangi na 25. Job 34 Job chapitre 34 le verset 11,35 25. Je lis au nom de Jésus. Amen. Il rend à l'homme selon ses œuvres. Il rétribue chacun selon ses voies. 25. Car il connaît leurs œuvres. Il les renverse de nuit. Et ils sont écrasés. Amen. Bien-aimé, toujours le cri d'un peuple méchant. Zambalola afandi azoyoka koganga ya Sodome na Gomorrhe. Et tant que Zamba koganga Sodome na Gomorrhe, Zamba bi nakita na vérifier na yeba si c'est vrai. Makambo na zoyoka eza yango to eza yango te. Bible lobi Nzambe akiti po ayeba kotala makambo yo amunaki. Nzoka tangu mutazoganga Nzamba kitaka. Tangu ba méchant bazoganga Nzamba zoyoka tangu pe bayenge bene bazoganga Nzambe azoyeba na koyoka. Yango so tangi na mukanda ya Exode 3 verset 8 bilobi Nzamba yiki kolela ya Israël akiti pour na okangola ya Israël. Nzamba yiki kolela ya Israël akiti. Et c'est la même aussi au monde tangu peuple ya Ninive basumuki baltamoli bien te bakabona Nzambe. Bible lobi Nzamba kiti pour na koya kotala lolenge peuple baza kotambola. Et Bible lobi Nzamba ebisi bango ba se repentir ba bongo la mitema na bango ba zonga na présence Nzambe afin que le kumo ko zonga pa na Nzambe. Bible lobi peuple oyo ba bongo la mitema na bango ba zonga pa na Nzambe puis Nzambe ayebi na ko pambola pe ko sunga bango pour zonga na présence na ye. Bien aimé, Bible lobi Nzamba yebi misala na bango. Nzamba yebi etamboli na bango. Nzamba yebi misala na bango pa ko futa mutu na mutu selon misala na ye. Ako futa mutu na mutu selon misala pe ayebi misala na bango akoyeba ko balola bango na kati ya butu pe akoyeba ko nika bango. Ya bato azolobela eza bango ba méchant. Eza bango bato bazobanga Nzambe te. Eza bango bato batiki Nzambe, eza bango bato bakabona esmasia. Nzamba zoloba akoyeba ko renverser bango, akoyeba ko kwisa bango. Bien aimé, lipamoli eza pona ba méchanté. Bato nyonso ba otamo na via moyibi, na via kindumba, na via lokuta, na via impureté. Baza na droit lipamoli te. Bible lobi eza na salaire te pona ba méchant. Eza na aucun salaire pona ba méchant. Yaya ozolanda nga bongola motema luka kokota na bokonzi na Nzambe. Bible lobi Nzamba yebi misala no so salaka atokanti ke bato bayebite et ce côté na marquerie et ce côté na sens occulte et ce côté na franc-maçonnerie Nzamba yebi amona kayo et misala na yo Nzamba ko futa selon misala na yo et bien aimé okosuka wapi le colosa général ozobotola mapango bato ozobotola basi bato ozobotola biloko bato le colo comme général. Le colosa député, au sala makampo yoza na mbongo. Le colosa ministre, au sala makampo yoza ministre. Bien aimé, nazo yebisa yo, qui ministre ekot solo la te, qui général ekot solo la te,
qui député kotolo la te mais le kotolo la eza ko bongo la motema na yo. Amen. Cause la député, cause la ministre, cause la sénateur, eza assurance ya vie éternelle te. Mais assurance ya vie éternelle eza mo cause na Yesu Masia. Et mutraza na Yesu na kati ya vie na ye azairi. Yaya to comme le temps de la fin. Banda ko luka moyen ya ko bongo la motema na yo. Zongisa mapangu ya bato botoli. Zongisa mituka ya bato botoli. Ozo vivre na vie ya lokuta. Ozo obotola mwasi ya bato, obotola mobile ya bato. Yaya osuka wapi? Yesu tango ko akuta yo wapi? L'ifelo bien aimé est siloganté. L'ifelo est sapoté. Mais l'ifelo est la réalité. Et Yesu kozonga. Tango Yesu kozonga akuta yo wapi? Bible lobi misala na yo nzamba yebi yango. Yango totanga ki jeudi passé Bible lobi bato kombo eza na livre de souvenirs. Bango wana nzambe akoyeba na ko récompenser mais bato kombo eza na livre de souvenirs te. Moi nzamba futa bango ezate. Moi ba héritier royaume ezate. Yaya lipamoli eza pona ba méchanté. Bible zo ba ange de l'Éternel azo camper tout autour ya ba oyo bazo banga nzambe. Pasteur obanga kanzambe te luka ko banga nzambe. Prophète obanga kanzambe te luka ko banga nzambe. Omiyebi ndongo za wana conscience na yo. Oyebi ke yo pasteur otika dans nzambe. Oyebi ko komono Absalom. Oyebi ko komono Corée. Oyebi ko komono déjà Caïn. Ozana semence Caïn. Oyebi yango général oyebi yango député oyebi yango. Lokolo bala mwasa obala mokonzi okoma osala makamna kopo muto otunu azate muto kamwa azate bien aimé ezana mutu moko oya zana likolo oya munaka mabenyoso Bible lobi eloko moko te ekobo na kuku yaya ozana CD bakozwa CD na yo bakotelo yango makamuno so osala na kata butu na kata mo Bible lobi bakozwa ngo bako présenter et jour wana bien aimé okosuka wapi okosuka puisque Yesu akoya Bible zoloba jijime kozala bongo na ila Josaphat nde sika bako sambisa mokili batu nyonso bako leka na ila Josaphat pour que ne kota la chercher bien aimé banda ko bongola motema luka Yesu akota na kati ya vina yo luka Yesu akota na kati ya vina yo luka Yesu a demeuré na kati ya bomo na yo bongola motema bien aimé yaya bongola motema longwa na vie impureté talela teli na yo et ça même propreté mi pendelo so libanda papa parents bazawana ozo sebi batu Bible lobi bolumbu ya papa. Et ça bénédiction pour la maman. Amen. Mais bon lumbu ya papa. Et ça malédiction pour la mwana. Mais yo et la teli na yo. Oti kanzo to libanda ba kola. Olati kola. Libu mu libanda. Mi pende libanda. Biloko mi kuso zolata. Bien aimé. Lokolo zolata bien te. Ozo bon c'est enfer na yo. Bible lobi ngai na yebi ba pate na ngapi ba pate na ba yebinga. Pour la zoba na kati na nga nazana marque de l'agneau. Mutoza na marque ya agneau. Toko yebe na misala, toko yebe na lateli, toko yebe na comportement, toko yebe même na bagissement na yi. Mais le lingue na yo bien aimé. Et ça le lingue ba païen, et ça le lingue ba nzambete. Na lingue ba tengela biso deuxième verset et kozala penza mala makasi na midi na lilo. Ba tengela biso Lévitique 26 19 à 20. Lévitique chapitre 26 19 à 20. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Je briserai l'orgueil de votre force. Nakoyeba ko panza nakoyeba ko buka lolendo na bango orgueil na bango yaya yoka Bible obi bako buka lolendo orgueil oyo sala lelo nzamba ko buka yango lolendo sala lelo lokolo komi na mbongo lokolo zimbongo lokolo bali otiki Yesu Masia Yesu lobi lolendo sala lelo arrogance komi nango orgueil komi nango bako buka yango tanga mama. Je rendrai votre ciel comme du fer. Et votre terre comme de l'airain. Ah, ma belle na bino eko koma lokola ilibanga eko zala makasi. Yaya balobi likolo eko zala makasi, ma belle eko zala makasi. Oh, lipamboli eutaka ndena likolo. Na likolo ndeska lipamboli eutaka. Yango David lobi na fixe mission nga likolo yangomba wepi ndeska lisunge ko uta. Yaya lokola lisungi eutaka na likolo. Menzamba lobi akokanga likolo pona tina na yo. Bien aimé, lelo zolandango zo kanga sikoza na kindimbo za nango, na muyibi osa nango, na escroquerie, na musala zo sala ko escroquer batu bambongo, ya ko benga na ba téléphone, ya ko escroquer ya kindimba, ya ko kima banda. Bien aimé, Bible lobi likolo ekokanga ma. Oh, ce qui likolo ekangami osa no secourté. Et Bible est super tezoba ma belé ko makasi, le kola ma belé ko makasi bien aimé, e ko za la passe. Oh na ma belé ne tozo semence.
pondo botamaka na mabele fufu botamaka na mabele nyuso tozolia ezala bilamba tout ezotana mabele mais Bible lobi mabele na yo ekozala makasi yaya ozolandanga bien aimé bisika no sozali na ba Congo na Kinshasa na province na Kindu partout ozolandanga bien aimé répands-toi car je suis mauvais bongo la motema na yo mabele ko makasi bien aimé lokola mabele ko makasi ekozana production te okosouffrir bien aimé Bible lobi makasi na yo bako écraser yango makasi na yo bako anéantir yango lelo zo mona za makasi lelo zo mona oza pomba oza yanke mais la zo ebisa Bible lobi bako buka makasi wana bako panza makasi wana bako anéantir yango oza suna force te mama tanga 20. Votre force s'épuisera inutilement. Eko sila na pamba. Yaya kindumbo sala kitoko esila yo. Kindumbo sala kitoko esila yo. Ba meladiamba basuka na prison, basuka na mama yemo, basuka na sana. Ba meladiamba bien aimé basuka na sana. Ba sala kindumba bakuma bajemi. Basala kinduma bien aimé lotoko zomela elenge okuba yo elenge konuna bote ko sila bien aimé zamba zoloba kitoko na yo makasi noso ekoyeba na kosila yaya lelo ko za makasi tikanga na mela boka zododo lotoko bien aimé vi ozomene makasi ko sila yo to makasi ko sila bien aimé okozala sans valeur okozala tina mokote lelo eza jour ya yo kozwa décision yakotika basa batu yakotika vie impureté Bible lobi ange d'éternel azo camper tout autour yabo baso banga nzambe azo racher bango pasteur nzamba tamloka suna yote ange tamloka suna yote à cause ya muyibi à cause ya lokuta à cause ya marche na yo au commerce église lokola boutique au commerce musanza mais lokola commerce bien aimé l'ifelo ezali certainement même nga nazote yo so qui vit nanga eza conformément na makamna zolo baté nzamba lola akojeshenga nazape na cédé nanga elongo banda ko na optv mais banda ko leka pona ko sabatu o banda ko seza le contraire bien aimé lelo nazo ebisa yo conscience na yo oyebi ke yo obanga nzambe te conscience na yo oyebi ke yo okabwana nzambe conscience na yo oyebi ke yo ozana vrai kindumba mibala batu bana na bomba zonyo comment basi na mambo zonyo comme yo comment koza mobali wana okoma ko bimana ye mobali wana za yote tika mobala batu mama mobali zo bimana mobala batu za on marié mais mobali zo bimana ye azana bana na ndaku na ye boîte miliki ko taka susute mbongo ko baso makabelo na yo mbongo ko basala ba dépense na yo bafuta ba masanga basala ba dépense bien aimé li fait les ali bana na bazonyo comment le boko de la juger à quoi c'est aux oignons sur Mokili, au Père de vie éternelle? À quoi c'est aux tout au Père de vie éternelle? Maman Tanga. Votre terre ne donnera pas ses produits. Ah, ma belle nabino ekopé sa semence té. Yaya, ma belle nabino ekopé sa semence té. Bien de mozolo na midi lelo. Na kindumbo zana yango, na kindokyo zana yango likotika kindokité. Oliko envoûter batu, kosala magie, kosala muyibi, escroquerie, muyibi ozana ngo. Yaya, ozana ngo, mutu osala kanaye. Olimotele poison pour kufa, yorani orene na place na ye. Mutu alongolo na mboka. Ozaka na mboka kuna na kabia kamwanga ozaka kuna na bakwanga ozaka na vie ya salité ozaka na vie médiocre lelo yelo na Kinshasa okomi ko luko détruire osala ekisi obomaye ozomwasi na ozona biloko na ye bien aimé yokana ebisa yo Bible lobi mabele ekopesa produit ekopesa semence te mabele ekoyeba na ko produit te bien aimé dans le Seigneur ekomi moment yi obonga na motema na yo puisque mabele ekoproduit te yaya lokola mabele ekoproduit te atoloni banzeta matembele po tokisa olia tama tembele tombola mbanga olia nguti atolo bosala chakula imbwa olia nguti atolo botokisa tama tembele ko tokisa yaya okolia nguti pourquoi mabele eko produité mabele ko produité lokolo mabele ko produité même habillement na yo et comme très sale même le lengo na kolata même le lengo na ya ko vivre et ko la très sale bien aimé et comme moment oyeba kozwa décision lelo lobité lobeze nzambe Bible lobi tozela lobité lobeze nzambe Bible lobi tangu tozolala nde nzambe azobongisa semence oya potolia na journée ya lobi bien aimé li fait les ali yaya peut-être oyebiti nazo ko assurer bien aimé li fait les ali racheter les temps car ils sont mauvais à quoi c'est organiser so mokili atozi basi noso atozi banda kunoso oko bénéficier nini atozi nyoso oko bénéficier nini okola pe na ndaku nini ato tongi 500 immeubles yebisango ola na combien de chambres ola kana chambre moko et mukolo to kenaka na lilita mutu moko te batongela ndako ya de chambre sa na lilita
ezalaka mo chambrette moko mukie bakotio na kati. Et les arbres de la terre ne donneront pas leurs fruits. Amen. Amen. Bien aimé, Bible lobby, banzete ya zamba ekopesa mbuma te. À cause ya vie ya lisum ozanango, à cause ya vie ya kindumba, à cause ya vie ya muibi, à cause ya vie ya impureté. Banzete kopesa mbuma te. Okosala musala, baninga osala ba musala, ba otonga bandaku, bazobala, bazoko avancer. Pourquoi? Parce que tu crains en Zambé, tu connaissance en Zambé. Mais yo le côté mon avis à Kindumba, yo le côté mon avis escroquerie, yo le côté mon avis impureté, moyen ma belé et produit exact. Et puis banzete na yo, moyen produit exact. Même banana yo zole sambon mwana lukuta, mbon mwana muyibi, mbon escroquerie. Banana yo bazana c'est malédiction. Banana bazole biloko est impie. Et l'autre banana faut le délivrance. Ce banana le délivrance te file ngo ezamana muté. Bongo la muté mano lelo so décision. Ya koyamba Yesu na kati ya vina yo zwa décision ya kotambola longo na Nzambe kabona na mabe oza roulage sala musala ya ki roulage mais okoma ko kokanga bana moto ozoka mbongo po luka moya ko lesa mosi na yo okoma okanga ba chauffer ko kosela bango ba infraction moko oyo eza même na article T okoma ko bamba ba infraction policier ba peso musala pour combattre le peuple mais le comment couler le comment osala acte moko vandalisme contre la na bandaku comment osala ba crime makilo zo tangisa bien aimé yeba ke lobby makilo wana eko ganga descendance na yo eko zana kimiate bible lobby oyo ko tangisa makila ne peut ko tanga yaya bongo la motema na yo zwa décision lelo ko bongo la motema ya ko yamba Yesu Masia na kata vina yo. Romains 6:4. Romains chapitre 6. Le verset 4. Romains 6:4. Yamba Yesu bien-aimé. Tout comme le temps de la fin. Romains 6:4, j'ai lu au nom de Jésus. Amen. Nous avons donc été ensevelis avec lui par le baptême à sa mort. Afin que comme Christ est ressuscité des morts, par la gloire du Père, de même nous aussi, nous marchions à nouveauté de vie. Ah, merci Nzamba Pomolo Mama. Amen. Bible lobby, le lenge moko pena biso, le kolo to kufa kina Yesu Masia, to tambo na nouveauté de vie, to tambo na le lenge mena yasika. Bien aimé, oyambi Yesu Masia, aux pasteurs, aux évangélistes, aux apôtres, aux docteurs, banda ko tambo na nouveauté de vie. Banda ko luka royaume. Mais le tozo ka sou royaume te, to luka ventre. Oh Bible lobby, soni na bango, e ko zande libumu. Yaya bongola motema na yo, c'est frère bongola motema banda ko tambola na nouveauté de vie, banda ko tambola na nouveauté de vie, banda ko tambola conformément na volonté de Nzambe. Mais tambola na yo bien, tambola na yo nouveauté de vie. Et le conseil mo senga biso, to tambola na nouveauté de vie, to tambola na lolenge ya sika. Soko za komela masanga, otiki via masanga, lelo, soko za komela masanga tika masanga. Ozaki na via lokuta, tika lokuta. Ozaki na via muyibi, tika muyibi. Ozaki na via escroquerie, tika escroquerie. Ozaki muto baneko causer ba acte vandalisme, tika ba acte vandalisme. Ozaki faire la masturbation, le mois la vie masturbation. Ozaki lesbienne, ozaki pédé, le mois na vigno sowana yamba Yesu lelo. Banda ko tambola na tamboli ya sika. Banda ko tambola na nouveauté de vie. Soko banda ko lango lotoko, tika lotoko. Banda ko longa mulimo musantu. Amen. O banda ko escroquer batu, banda ko côté évangile, batu va se repentir, bazonga na kaya ensemble. Bible lobi mokola ko ya eyebanité. Ndenge zaki na tia nowe, batu ba melaki, batu baliaki, batu balisaki pe babalaki, ndenge pe ko zana tia mwana na moto. Batenge sur Lévitique. Batenge sur Lévitique rapidement. Lévitique. Batenge sur Lévitique 18 verset 25. Lévitique 18 25. OK. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Les pays en étaient souillés. Je punirai son iniquité. Bakoyeba kopesa etumbu likolo ya masumu mboka ekoti bosoto lelo tokomi kofinga biso basali na Nzambe to suna valeur te to suna honneur te tokomi sali tokomi détruit
mboka ekoti mosoto bien aimé likolo ya mboka tango ekotaki mosoto na Sodome na Gomorrhe nde Nzambe akitaki likolo ya Ninive tango ekotaki mosoto Nzambe akitaki lelo pe nazoyebisa yo mboka ekoti mosoto Nzambe azokita kelele ezobeta Yesu azozonga bana bazobanga baboti te bana bazotosa baparent te et bana bakomi ko révolter contre baparent na bango bana bakomi incorrigible yaya nazoyebisa yo bongola motema puisque Bible lobi mabele ekoyeba na ko produire te Bible lobi mabele ekoyeba na ko pesa te mais mboka ekomi sui tanga mama partie B. Et le pays vomira ses habitants. Amen. Yaya yoka Bible lobi mboka ekosanza bafandi na yango yaya mboka se sanza yo mboka se sanza yo nzoka Bible lobi lipamboli na biso eza na mboko tokutani lipamboli na yo eza na France te lipamboli na yo eza na Canada te lipamboli na yo eza na mboka ya Congo eza mboko Nzambe apesa yo Nzambe za essentiel te Nzambe za l'erreur ya ko permettre yo obotama na Congo Nzambe yebaki que yo okozala béni okozala visiter okozala restaurer mais okozala visiter comment tandis que kindumba tandis que vie à désordre, tandis que vie impureté, tandis que l'autre tambola na kobanga Nzambe te yaya moke se sanza yo ata baozo batu yo wana batu bazana bango te oyo ko balobi yo tokozwa yo te yo ozana tina te ata bazo ko engager batu yo mo ba engager yo ezate nyonso ko tikala ko sala et ko permettre te et ko simba te pourquoi puisque mboka et se sanza yo lelo ozolanda nga bien aimé eza na bato osala musaki gardinage bazobala eza na bato osala musaki gardinage baotonga bandaku eza na bato osala musaki gardinage baosomba mais yo osala musala mais lokolo bangaka Nzambe te lokolo kabona na Nzambe yaya moyen Nzambe pambola yo eza te moyen mona bolamu na Nzambe eza te batenge so rapidement Apocalypse 6 Apocalypse 3:16 Apocalypse 3:16 Apocalypse chapitre 3 le verset 16 Je lis au nom de Jésus. Amen. Ainsi parce que tu es tiède le colosa malili et que tu n'es ni froid ni brillant oza motote oza pe malilité je te vomirai de ma bouche na kosanza yo na munoko nanga amen zamba pambola yo amen bible lobi le colosa motote le colosa malilité ngai Nzambe na kosanza yo na munoko nanga Nzamba kosanza yo ya Nzambe sa sanza yo oza na position te bien aimé Nzambe sa sanza yo likolo ya vie ya désordre zanango likolo ya vie impureté likolo ya vie escroquerie likolo ya vie ya muyibi Nzambe sa sanza yo Nzambe sa bwaka yo bien aimé soki Nzamba sanzi yo nana kolokota yo Zone problème na batu, beaucoup ba ko arranger. Zone problème na batu, atana gouvernement, beaucoup ko limbisa. Mais ce qui aussi problème na Nzambe et puis lobi Nzambe ici à Sanzayo. Le col Nzambe ça Sanzayo. Bien aimé dans le Seigneur, nazo ko assurer yo ezali susu na bola muti. Eza susu na bola muti Nzambe ça Sanzayo. Ministre Nzambe ça Sanzayo. Alemba ba crime na yo, alemba bana ko wangana. Oza ministre wangana bana. Oza wangana bana pour comme pasteur. Ozawana musala loko avorter kolongola bazemi Nzambe sa sanza yo bien aimé Nzambe sa sanza yo Nzambe sa kabwana na yo nazo bisa yo célibataire akota lolate lokolo za célibataire je te le dis okota lolate soit tant lelo ya ko se repentir soit tant lelo ya ko yamba Yesu Masia Bible lobi il vient bientôt toyebi ngonga te toyebi mokolo te Yesu okuta yo bien aimé Yesu okuta yo wapi na vie ozana ngo ya masumu na vie ozana ngo ndeko moko mobali na Londres abali mwasi mususu akomi ko na des femmes mwasi alobi ngai pe nazo prouver yo mwasi alongo na Londres aye na Kinshasa abali mobali na Kinshasa abimisi mbongo na ye abali mobali na niveau Kinshasa azuli ependa bien aimé comprenez pas de telles choses pareilles mwasi azana mobali na Londres na Congo pas azana mobali ake ko bala deuxième mobali soka azana Kinshasa azana mobali mususu mais soka zungi na Londres atapena mobali wa balaye bien aimé lifelo okota lifelo na yebiso ke lifelo zali moto pine okimango mais moto lifelo bien aimé elekine ya pine amen moto lifelo elekine ya pine opusa na kate olekana ka pembe mais na yebiso ke moto lifelo elekine ya pine
lelo zo kanga bisiko fandi bisiko zali zwatan ya kobongola motema na yo zwatan ya koyamba Yesu Masia zwatan ya koyeba kozwa décision nzambe apambola biso nzambe amona biso soki Yesu azongi te tokuta na bongo jeudi ezoya na zongisi le père ya mwasi na ngai ngunga elonga. Merci papa pour la prédication malamu outi côté ya biso nyonso. Vraiment nzamba zo lokumu ndenge utolo ba ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même et koya lisusu na temps oyo. Alors je singa na biso to milengela. Merci vraiment pour la prédication malamu na pesimbo te pa na yo lokola chéri na ngai nzamba lola pambola yo na makambo kitoko boye vraiment oyo ezomema biso lisusu na présence en Nzambe. Na zo pesa programme na biso ya kilto na kilto na biso to sambelaka chaque jour yaka vraiment ozala dessus te. Alors to sambelaka toza na mbudi juste na entrée ya Bra Congo soko koti avenue Paulus numéro 12 église ACPC Assemblée chrétienne la puissance de la croix yaka ozala dessus te. Lundi toza na kilti na biso d'enseignement. Mardi, tu as un kilt saba mama de 7h à 9h. Mercredi, tu as un kilt d'enseignement ainsi que dialogue pastoral de 9h à 15h. Jeudi, tu as un kilt ya Néhémie. Kilt ya Néhémie, tu as que l'éternel conforte. Ça dit, tu as de 9h à 16h juste et 16h30 to bandi kilta famille yakana bana yakana mabota nyonso mobali mwasi tozobonde la pona tina na libota na mabota na biso. Et le samedi toza na école de ministère tozo yekola fermissement disciple enseignement sur le baptême enseignement ça vraiment ebele ce qu'on doit apprendre yaka bato baza dispo pona kosunga yo. Le dimanche toza na kilt na biso d'adoration ezo banda na 8h30 à 11h30 je crois ezoleka na sewana ba programme na biso nyonso vraiment ce qu'on a posé à papa obengi ba numéro ezoleka na sewana et kozala malamu makasi ba numéro za affiché na télévision eza ba numéro ya prophète Elonga Wanzambi Abraham et kozala malamu makasi obenga ye pona problème ne soza nango songolo na pesi mbote mingi koleka vraiment na ensemble chrétien la puissance de la croix bana nyonso oyo ya bana belé tozana bango tozokamba zambalola apambola bino vraiment esika bozali nazo pesa mbote makasi na bana na ngai on a boti famille Wanzambi nzamba lola pambola bino esika bozana ndaku et nazo pesa mbote na belle famille na ngai na Masina nazo pesa mbote na famille na ngana Njil quartier 3 nazo pesa mbote vraiment nazo mona ya pivali azawana pembeni yende mtazo sunga biso makasi po ba image bima kitoko vraiment en tout cas ba kuku ebele nazo mona susu frère nanga ziko za na régie zambalola apambola yo vraiment koleka vraiment émission na bino et vous amala mobenga ka toza en direct bobenga ka si ya moyen bobenga si ya un problème benga papa ko ba ko sambela pona tina na yo. Alors ce qu'on a posé à prophétie mardi prophétie ezali samedi prophétie ezali moyen prophétie ko pesa na télévision ezate yaka na église okoyoka nzambe na nzela ya mosal na ye. Je crois eloko na zaki nango ya koloba yangwana papa na ebite soki likamsusu ezali. Merci nzambe apambola nzambe amona bino na pesi mbote na bana na nyonso obaza bana ministère obaza na étranger obaza na ba province pe na pesi mbote totalement na pesi mbote na libota mobimba ya ACPC na pesi mbote na balandi na biso nyonso obazo landa biso vraiment nzambe ayeba kopambola nzambe ayeba na komona et soki Yesu azongite na ebike to okutana bongo jeudi oyo ezoya ekozala penza malamu makasi et bien aimé joie temps ya koyeba kobongola motema na yo joie temps ya koyeba koyamba Yesu Masia. Jésus revient bientôt na pesi bino mbote botika malamu na pesi mbote pa ya papa nanga évêque Kazadi Boluse oyo azabongo na Kingasani na ria pemi na église communauté des assemblées papa oyo abotinga esika na uti papa évêque Kazadi nzambe apambola yo papa évêque Kazadi nzambe asala yo naza mwana na yo oyo na uti na kata berceau nazo sala fier na yo nzambe amona yo papa. Amen. Merci beaucoup. Yahweh, Yahweh,
Lingio na